onga na moni kaka ke non azalaki na place moko molili makasi molili mpenza nayebi te soki nazalaki wapi mais bapriere paster azosalela nga namoni bamwa loboko na nzambe ebendi ngamba moko na bimi na molili wana mi yango bafandisi nga na molili mpo ke nyonso na komona ya mabe nga na trouvango normal loboko ya nzambe nde ekangoli nga na molili wana nazalaki loboko ya nzambe nzambe asaleli nga ya minene nayebi te so nakopesa ye nini merci na oyo nzambe asaleli nga na journal lelo na vi na nga nazali kolota bandoto moko ya mabe mosusu naosanga na mobali eza na makambo nyonso ya vi na nga esimba te après prédote na nga fiancé na nga mosala na ekufa nga mobe naza kosala quelque part balongolanga moto na mosala nayebi elomo te ti lelo nyonso naosalaka esimbaka te na bapriere nde nalekaka na nga na oya wenze jour mo naoki paster azoteya mateya mwa teya ya bandoto keno bandoto soko ozolota bandoto fo luka mosala nzambe aprie mpo na yo nalekaka na nga bon etushanga makasi naleki deuxième tour naye koleka nayoki su paster azoteya kolanisama bana liboso bazala na bitumba makasi epi bana suka likambo wana etushanga makasi na te na fi na nga aza mwa liboso makambo na nga nyonso nasalaka esimbaka te na famille na nga nde tobotami rien ne marche biso nyonso kobanda na nga mwa liboso ntina leki na nga suka eloko moko malongo esimbaka te nazwaki décision naya koluka paster à chaque façon na ye mpenza nalongo na ndako na ye na mati mpe na wenzi nakokota natuni mpe bato kati ezalaka mpe olakisanga me donc eloko moko nalembi na nga na bai naleki na nga mpe nazongi esalemi nga ata combien de fois donc soki na ye nazwa vraiment décision tozo naza quelque part babi lelo mpe nafonaki ekuta na paster radio wana nafo lelo nga yake monango nakoma mpenza bomona na bai na nga naleki mais jour mo nazalaki quelque part ezalaki mercredi naozonga place navandaki no nabi nga mona wende osala na examen conscience ya vina nabi makambo na nga nyonso ezosimba te camarade na nga tozala ne bazosala religieux kala mingi te ana novembre nabi te génération na nga nyonso baninga na nga nyonso babali nga nde ninga natikala boye oyo tozalaki na ye azobala ana novembre likambo wana etushe nga makasi nabi lelo eza mpona nga fonaki eluka paster nayaki na longa mpasi nazalaki na camarade na nga tokomi ana wenze camarade na nga tesinga tokende mpo nazalaki na bonga mpo akota église nabi te lelo fanga na kota église fo nakuta na paster nayebisi camarade tozalaki na ye okende nga nazali kamo na osala ana kati ya wenze abisinga likambo nini tokendaka etika nga bi te naokende nga moko na ye nakutana na paster tosololaki apesi nga rendez-vous na ya vendredi moko na lelo na ye ayebisi nga naza na eta chaîne na ye awa nayebi te na bapriere nde paster solo na paster bapriere nayebi te makambo nyonso eleki na se ya priere donc nazwi délivrance na nga moko na lelo antuka nakumisi nzambe bandeko oyo bayokaka kaka bamona yango neti baje nga moko lelo na vivre loboko ya nzambe nalekana namona msuka eza mongo ka bapaster alokuta mais lelo nga moko na vivre te nzambe aza na bomo nzambe apaster apocalypse azosala nzambe na ye aza na bomo akufa te aza nzambe abomo lelo nga moko na témoigne oyo namoni na miso na nga oyo na vivre nazalaki na molili lelo oyo nazwi délivrance mpona ekoti na vi na nga ezalaki kokanisi to na nga kilo lelo nazwi délivrance na nga nzoto na nga pepele to nakumisi nzambe na oyo asaleli ngai naza eloko ya kopesa ye te merci tant paster azobondela mpo na ngai to namoni nazalaki na kesi moko ya molili place bakanganga doki na molili mpo ke nyonso nga na kosala namona yango normal ta makambo mabe nyonso eza na famille na nga namona yango normal to nazalaki na molili naye komona loboko ya nzambe ebimisi nga na bapriere ta paster azosala nga délivrance to nabimi na monde wana ténèbre nabimi na molili oyo nazalaki lelo nakomi na pole yango nakumisi nzambe te nateka te naza mpe na motu moko te na wenze nalekaka kaka juste nayaka wenze mateka mapata moketa naosala wenze naosomba biloko nayebi paster te nayebi motu moko te awa juste nayaka kaka kosala wenze na ngai paster asengi eloko moko te ni mbongo nini eloko moko nga na futi eza te condition moko te bapesi nga juste kaka priere ya paster condition apesi nga kaka nazala na étage na respectaki maloba oyo alobaki na nga na bandaki priere na nga depuis na ndako na ndenge na ye awa amemi nga na priere esili condition moko te ombongo oyo eloko boye te eloko moko te paster asengi ngai na bandaki yango kosukisa ya kolia na nga ezalaki lobi
dans le journée mobimba na lié le remonté ti moment on a ça na ba prière on a lié le remonté na fond la jeune après attendre aussi ça na pasteur bon après ils a qui juste après fiançailles près d'autres na ngai et les gars qui juste quelques temps kaka fiancé na nga ko ça na budget mbamo comme ça les sili nga pour ça ngeza ke non ndenga na suite délivrance na ngai nga pe na ko mema e awa akoya et pas pasteur et ça témoignage on a vivre yango yepe ako vivre bikama on a zui yango yepe fa zwa yango na ko tika ete fo biso nyonso to kango yama si s'agit comme mama ndeko na nga baleki na nga nuance baza na sima na nga même ba voisin ba tumususu na ko mema bango et pas pasteur apocalypse toza pe na ba sœur rebelle fiançailles bandi papa ti et baby kaboy makambo compliqué kaboy peut-être que yo pour passer na beta pour na mais fait des comptes pour yo koloba makambo ya délivrance siko nini okoko yebisa bandeko wana autant nyonso mobali azolinga ya kobima mba musu mobali pe abandaki ne déjà makambo kaboy makambo baby nini okoyebisa bandeko na biso nyonso ba jeune sœur ba o ba préparer fiançailles pour ba komati na mariage bandeko na nga basi na bengisi bino boya nga nazalaki na problème oyo ya makasi nga na famille na nga tozali na ba problème penza oyo nayoki ko expliquer yango te nazalaki na tour liboso nazwa fiancé kaka boye ekenda tour oyo nabaki jamais na kotika susu occasion oyo koleka te nga na fiancé na nga foto kende tina mariage après product na nga bato bazwaki bato misala moli bazwaki mbongo na nga bakendeki na nga na baplace oyo ya mabe mais yo ba oyo bazokutana baka oyo boya boyo luka nzambe ya pasteur apocalypse azosala boya koluka délivrance eza ma famille bituma libala ebundisamaka makasi libala mposo oyo eza facilité faut kotelema na baprière soko temi na baprière nde komona solution na makambo na nyonso ekofongwama libala na yo ekofongwama nyonso ya vie na yo ekofongwama bino ma oyo botikali boza na bandako boza na wenze bozoyokanga na moma oyo botelema bosimba occasion oyo boya koluka pasteur bobondela elongo na pasteur okozwa délivrance ya vie na yo libala na yo ekofongwama misala na yo ekofongwama via libota na yo ekofongwama kovanda te elongo na bolembu eza diable jamais akolinga mwana nzambe akangoyama diable akolinga toujours akanga biso oyo tozomona ya mabe biso totrouve yango normal yango nasengi na ndeko na nga mwasi jeune sœur telema yaka koluka mosala nzambe telema luka mabondeli luka délivrance ya vie na yo kovanda ekobongisela oyo eloko moko te telema zwa makasi fortifie toi telema luka nzambe akosala akokangola vie na yo oyo nakoyisa na ba jeune sœur yango wana merci dilo basuka na pesi nzambe merci na pesi pasteur apocalypse merci na oyo asayelinga bon donc oyo nga na moni oyo nazwi nayebi te soki na koexplike yango ndenge nini na pesi ka nzambe merci na nzela mosali na ye nga nazwi délivrance ya vie na ngai merci beaucoup ngai nayaka awa don nasukaka vraiment nando yaka na ipene nde nayokaka mateya nabite nameka nano mpo nasukaka vraiment bilo mo ekoma kosososa nga na nzoto do banda nazali na ba 27 ans ba 26 ans boye ti 31 ans banda na baka ba 26 ans ti na kokisi 31 ans biloko wana eswakaswaka bo natamboli baeglize baprie mpo na nga basali nyonso me changement ezali nango te mayele esukanga mokolo mosusu kaka nde nayaka ipeni boye esprit etindi kaka nakota nanu awa nameka na koexplike nde nakota na explika yo oyebisi nga ke yo oza bakape mosusu eyaka lokola yo tantine mo mpe bleu andoswa ye me abika naosambela mpo na yo ozala na kondima nzambe abikisa opria mpo na nga oyebisi nga obanda obenga nga na telefone mpo na priere nalandelako na priere nde wana olandela nga na priere papa na yo vande pa huile d'olive opria mpo nango ebisi nga napakolaka ti nakomona ngo nie ti nie esili ezalaka babilo mo mpe ebanda esu apa wana ezalaki su babilo mo ndo bimanga na nzoto lokola su forme abuyibui nayebisaka mpe yango ebandaka kodérange nga ti balaborne nakoma banini me kaka na biloko wana don nyonso ekenda mbala mo ezali nde omoi nde bamoyo ebima boye mbele na omona donc moye te mais tout esili depuis navanda na bite na okende non te natala nani
nazotala naotala rien ezonga te ngabi te pardon nakende na témoigner nzambe oyo asaleli ngai ya minene boye yango naye mpo na témoigner mpe monene ya nzambe antuka oza ya nzambe awa nzambe azali awa oza ya nzambe nzambe asalaka oui oza ya nzambe mpo na tambo namoni nga mona nzoto na ngai nakome oyo batonga ecuba ngai na nzoto beni nasufri ti badocteur ya la borne baotala bamoni eloko te nake maakoko eloko te batindi ngai na imagerie eloko te donc nasali boye mayele esuki na binzambe nga nayebi na nga mabe te nzambe esalela nga kaka mpo mayele esuki mais esprit ka etindanga komsu moko avana ya nalala na butu naloti ndoto baoteka bafufu na ipene ya baba kongo ndoto wana kanga yango mpenza bien te mais ezalaki ke nga mpe naoluka fufu ya pembe wana yeba kongo na somo na ntongo nango ntango na ye na ngai ipeni ide mpe ezalaki te nayoki oteya nga kuna koteya nani kuna ntango nayoki na bite na ya nde nayaka ntuka wana vraiment nazala na marine awa na na marine vraiment eza te ke moto atindiki ngai na ya otémoigne te na ye mpo namoni ke ya solo bwana nzambe asalaka mpo natambola ti bawokoko nakoma me namona changement te mais awa mafuta kaka ya pamba ya 1000 francs oyo olobela yango kaka osakaka papa ntuka conseil na opesa bango babanda nao liboso nao na nzambe baluka nao nzambe mpo nzambe alembana na eloo te baluka nzambe mpo nga mpe natambolaki eza baprofete basalelaka mpe nzambe me mutu ya mutu ana don na ye oluka boye ozomona eza teke baa na miracle te baa na bango na miracle mais eza nde don na bango te me nga ntango nayeka awa naumelanga te mbala moko nazwi solution depuis nazali na age ya 26 ans esaya ba 5 ans boye ntango mpasi wana ebandaki bacomplication wana ebandaki na bandi okende na baeglise na baseka mpe nakenda bawapi baolandela bapriere banini me naomona changement kaka te nakoma oke ntina bokoko na baselemba wawa bameminga baplace oyo basalisaka nakei baselemba mpa baplace ebele baomemanga na masuba mabe na batuisa na mabe na bawapi bazomema naokende kaka baosalisa omo opesi mbongo babio fo sokola fosala boye rien ne marche rien ne change nakei ti awa na banani na bacamping na bakatikati wana basalisi kaka kosokola mpe oyo babugi banini eloko moko te antuka nakei mpe baplace ebele nalembi na ngai nabita nakende nde na explike nake la borne eloko te nake mama nkoko batali eloko te nake na hôpital akan wa basoda na batinga fo kota na imagerie batali eloko te mais eloko echanzaka eza te bapriere na don nalembi na kosambela na bisi nzambe don nalembi mpenza mpo ngai abotamaka nga moko babotangaka nga moko papa kufa mama kufa nalembi na priere mobali mpe abi mbongo azobimisa ebele siko changement eza nango te vanda no kaka ngabi naovanda ndeni naona nakendaka ata mpe basala nzambe mpo mayele esuki nga donc natambola mpe ebele mpo moye kuta koexplike ebele eza te mais suka mayele yaka osuka nga naoyaka ipeni boye kosala wenze kolobaloba kaka na sa motema nzambe mayele ezosuka ngai mayele esuka nga nzambe nde wana mokona yaka na butu nalota ndoto wana na ntongo ntango na ye naosala wenze naoki témoignage moko baopesa nazongi mutu na bi te nakota nani unakende na kuna na explike nani papa mpo nakosuka te mutu na mutu mpe aza na don na ye nde na ya na tuni awa place yango baote eza wapi baexplike ngai kota nakoti na nde naexplikaka yo naexplike yo otuni nga mpe mwa mituni ebele obi mpona kopriele mutu fo koyeba problème ne eza nini mpo oyeba nde nini osambela mpo na ye explike nga na bandi koexplike yo papa nde oyo comprendre oyebisi nga kobanga te soki otambola awa nde osuka makambo nde ezosila awa oyebisi nga soki otambola ozwaka solution te mais awa nde solution na yo ezwama nde ozala kena kondima nde ozala komitungisa su te ezala kondimaki obiki ngabi papa naa na kondima mpo nasala na nga mutu mabe te naa na kondima nde wana obandi priere oyebisi nga kaka lelo kaka ke somba huile nasombi huile oprie mpo na yango kaka nde ozoprie kaka mpo na bato boye huile oyo na prie mpo na yango obanda osalela yango 3 jours mais na 3 jours oyo nga mpe na olandela priere pendant 3 jours so omoni moya oyaka boye eza te wanda obenga na telefone toprie mpo na yo 3 jours pendant 3 jours nde pendant 3 jours wana osambelaka ngabi te navanda nao natala mpenza nanu soki ya solo nani yango vraiment
eza bongo na kondima me fona mona nde bâtiment nga mpe fona mona penza po nakende pena nakende oui bâtiment mpe amata pa nga mpe fona mona navanda 1 mois eleki nango 2 mois elo te bamoya makasi ezala boye apart baproblème wana ezalaka biloko ebima lokola nini do ezangisa nga kimia fola do ntina nzoto folala torche ni boko ozokwanza me batala yango pese te elokelo me babiloko bachose mo bizarre kaka wile napakolaka oyo napakola na ngango soki grave te soki nde nini te kaka nde kaka explika nga kaka asalela en tout cas si lelo nga mona zolinga no natala nanu lo nalali natala nanu si lelo oyo namoni changement yana abaki naya na témoigner nena nzambe mais action de grâce nozonga lobi na yana bana pe nyonso opuye po na biso na pesi action de grâce na pona na baike naya na témoigner pe na témoigner en tout cas pona bato ndengo wana na osengaka nzambe alimbisa bango po peut-être bayebi te peut-être bayebi te mutu na vi fozala na kondima pe ko pesa nzambe te ya ndeti nga totala na ba église musu na kenda na koti boye esprit estinda te no kapende doit sanga ke oyo asalela nzambe te na bimi mais na yaki awa opesi ngai elo moko te oyo ezake ya suspect ongana komona so ya nite kama loba oyo lobaki na nzambe na huile d'olive na somba na 1000 francs ka ya pamba oyo prière po nango nde nakendaki nasali po nango nakozala ingratité po na bisa nzambe ke soki obikisinga nakoya na témoigner bonzambe na yo nakoyebisa bato nyonso batika na tembe wana batika tembe bameka na nzambe oyo baomona nzambe oyo asali kati na nga baomona ngo po nabimisi na nga mbongo te po eloko te nabimisi na nga mbongo te oyo ya malonzimoni me namoni bonzambe namoni koza nzambe akati na osala na oyebisa bato o bana pasi baya tant baoya batia mpe kondima na bango po etutana na bonzambe na o baomona oyo nzambe osalela bango yango wana nde oyo nga na oyebisa baya vraiment batia tembe te baya baomona awa donc nga na kobakisela bango ke bameka nanu mpo bamona vraiment ke nzambe azali po nga na afa marié mutu akoki koya te ke o atindika nga na makasi nakende boye te nga na afa marié na bala depuis 2008 ti lelo naza na marine awa na marine koyaka nde toyaka osala wenze nde nasukaki mpo namoni natambolaki mingi nde namoneke nameka nanu nzambe wana peut-être osalela nga nde nakotaki awa me kokota nakoti awa en tout cas namoni miracle ya nzambe oyo natokeli nkutu te na baeglise nde ezala mpe na tie nani depuis na banda ekoprie nazosala nde nyonso changement eza te me awa kutu don eza kutu nafukami kaka papa kaka prie mpo na nga boye namoni mbala moko changement nayelaki eloko moko me na mosusu bachose bizarre mosusu namonaka ekembala moko na pete nyonso na force na ngai te yango nakopesa bango vraiment nakoyebisa bango ke baza na kondima boza te ke oyo oyaka osenga mbongo nini te mpo eloko oyo ya malonga oyo biso topesa ekochange vino awo eza nango te eloko te me nayaki na kondima na nga na bonzambe na yo nzambe asaleli ngai en tout cas mbongo te eza mbongo te nazoloba yango mutu atindiki nga te eloko te eza mbongo te nga na ye namoni oyo yanga nzambe asaleli nga baya eza nango te ke yo mbongo oyo nini te eza bonzambe kaka baya liloba na nga esuka na oteya bato nyonso oyo bazosouffrir peut-être mutu mosu akozala oteka ndeko ne aza na hôpital obe nini peut-être basuki obie nini nga na oteya bango ke bameka nanu nzambe oyo asalaka mpo ntango namekaki yango pendant 3 jours navandi na bi te natala nanu natali namoni ke te nzambe azali mpo eza te ke o kaka 3 jours wana mbamo nazongi te nga nalingaki namona nanu vraiment mpo naya kotémoigner vraiment nzambe oyo na motema na nga mobimba vraiment nde namonaki nde na ye nde naoyebisa bato nyonso atoza na ndeko na osouffrir o nini baya nanu bameka nzambe oyo nde baomonaka nzambe asalaka mpo ata bakisi bakopesa okisi me so nzambe aza te eloko moko te echange bameka na nzambe peut-être na bakisi baomonaka nzambe aosalela bango nde asaleli nga nalobaki yango so nzambe asaleli nga na obomba yango te mpo na souffrir vraiment
na souffrir na ko bomba bolamu nzambe ta sali kati na ngai nzambe saleli ngai minene ya mingi nazaki so moi pe bimi bo apart babiloko wana donc nzoto nyonso eteta lokola soki nini babilo mozo bima lokola babubwi na nzoto me ndenge esala fozanga kimia me nzambe asaleli nga bundeli nga kana eloko ama te na yaki abikisi nga susu na makambo susu poso yango eza lisi liboso eza yokola bekai ozomona lokola bekai me yango oyo eza lisi yango na yokumisa nzambe na nga tuka baya kaka bango mo baomona mingi oloba eza te baya baomona. Lelo eza premier jour tozobanda déjà koyekola premier mystère sur 6 mystères au topesaki biso. Premier mystère wana ezali sur le mystère des lions. Le mystère des lions. Nazwi mateya wana na Apocalypse chapitre 4 le verset 7. Natangi na kombo na Yesu. Le premier être vivant est semblable à un lion. Le second être vivant est semblable à un veau. Le troisième être vivant a la face d'un homme. Et le quatrième être vivant est semblable à un aigle qui vole. Mais bien aimé dans le Seigneur, na kolandisa mabansenyema ndenge na pesa kabiso na lobaki livre ya Apocalypse eza livre ya ba symbole. Livre ya Apocalypse bazobenga ngo lisusu livre ya ba signe. Le même livre ya Apocalypse tozobenga ngo pe lisusu le livre des mystères. Et livre ya Apocalypse et bengami lisusu na kombo ya livre de révélation parce que kuna mingi ezali ba révélation oyo nzambe azolakisa biso à travers mosaline Jean na ndenga zwaki ye amatina ye na île Patmos abani ko révéler ye makambo oyo ezosenga ifo esalama. C'est pourquoi livre ya Apocalypse tobenga kango livre de révélation. Alors, livre et Apocalypse est un livre de révélation de Jean. Parce que Jean de Moutakomi yango par rapport à biloko nzamba lakisa ki na île Patmos. Alors, awa bazo lakisa biso ke pene na nzambe na ngwende na ye ezali na 4 êtres vivants. 4 êtres vivants oyo ya liboso azali na image ya lion. Ya mibale azali semblable à un veau. Ya misatu azali na elongi ya mutu. Et quatrième balobi ki aza semblable à un aigle qui vole. Aigle oyo azomata. Alors, ngana sepeli kolandisa mateya ona ningina bandalelo sur le mystère des lions na zwango na premier être vivant. Or, premier être vivant na babi kaza semblable à un lion. Et si je na biso pezolo bela sur le mystère des lions. Pourquoi bazolo ba seulement que premier être vivant wana aza semblable à un lion. Voilà mystère otonito fungol. Qu'est-ce qu'on appelle un mystère? Un mystère par définition, c'est quelque chose qui est caché. La chose qui n'est pas encore révélée. Une chose qui n'est pas reconnue. Donc, eloko nyonso nanu batu bamoni yango te bayebi yango te, selon Bible, babengi yango balobi ke eza mystère. Eza mystère. Alors, 2021, biso pe tolobi ke eza ne ba mystère. Parce que eza makambo ebele nzamba kosala. Oh, nanu batu bamoni te, mais nzambe déjà zolo bango ke akosala ngo pona yo. C'est pourquoi tu dis que
2021 eza année ba mystère. Alors parmi ba mystère wana ya liboso bazo présenter biso le mystère des lions. C'est pourquoi je mon chapitre message na biso toki kozongona na livre Apocalypse pour totalisa ke livre ya Apocalypse et bombi ba mystère ebele na kati. Eza livre moko ya ba révélation makamoko makasi eza kuna na kati. Soko simbi yango pote yango il faut zala muto nzamba fongolio penza do akotisio makamu na mutu po bimisa na monoko comme pa bana na nzambe. Sikoyo premier mystère tozo yekola kolandisa ma premier être vivant pour na comprendre le mystère wana bien sûr le mystère de lion et ko senga na biso to ya ko simba siko chapitre mibale o ezali livre à Daniel. Or na livre ya Daniel ndeko molingami kuna tozo komona bazola kisabiso pe sur le mystère des lions na livre à Daniel Matthieu na biso kuna ezali. Alors peuple de Dieu, Bible zolo bananga na Daniel chapitre 1. Tous on a une Bible na livre à Daniel. Tous on a sous l'ancienne alliance. Parce que a ba recherche moko makasi tozo sala o kotika mosali na nzambe na connaissance o kotika bana na nzambe pe na connaissance. Alors faut fongola ngo penza point par point eteni pour mutu na mutazwa par na ye. Na livre ya Daniel na chapitre 1 bazulu banabiso ke na période ya roi Nebuchadnezzar oya kambaki mboka Babylone ezalaki na mobeko moko roi Nebuchadnezzar apesaka na kati ya royaume na ye bipai wapi alobaki ke bazwa ba jeune garçon na kati na mboka na ye numéro 1 o baza beau, numéro 2 o bazali très intelligent plein de la sagesse, numéro 3 ba o baza capable ya ko servir na palais royal, numéro 4 qui ont aussi la race royale. Ba oyo bakozala na race royale mais bazala parmi ba peuple oyo ba wuti parmi ba peuple ya Israël. Or na même époque wana tango ordre ya roezo pesama déjà Daniel na 3 compagnons na ye bazalaki déjà bakota déjà na kati ya Babylone. C'est pourquoi yo kaka na livre ya Daniel balobelaka mingi Daniel et ses 3 compagnons. Nazui livre à Daniel chapitre 1 nazui le sous le verset 6 na verset 7. Daniel chapitre 1 verset 6 à 7. Il y avait parmi eux entre les enfants de Juda, soulignez bien, entre les enfants de Juda, Daniel, Anania, Michaël et Azaria. Le chef de l'inimique leur donna le nom à Daniel, celui de Belsazar, à Anania, celui de Shadrach, et Michaël, celui de Meshach, et Azaria, celui de Abed-Nego. Voilà, ezana mystère moko ezaliawa bana na nzambe mbamusunde totangaka histoire ya Daniel, totanga histoire ya 3 compagnons de Daniel, toyebaka te qu'est-ce qui s'est passé. Nebuchadnezzar apesi ordre na kati ya mboka bakanga ba jeune garçon. Mais ba jeune garçon bakokanga condition liboso apesa bike bazala très beau, bazala kitoko nelongi.
Deuxième condition, alobi que bazala plein de la sagesse, plein de l'intelligence. Troisième condition, alobi bazala capable ya ko servir na palais royal. Et quatrième condition, abike bazala parmi ba oyo bazali na race royale. Aïe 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 aïe. Bandeko soulignez bien. 4 conditions bandeko balingami yango ko sala ke yo réussir na 2021. Numéro 1, peuple de Dieu, écoutez-moi bien. Suis-moi très bien. Omoni nzambe ninga sala yo. Asala yo kitoko po ayebi pourquoi salela yo zo mérité parmi ba conditions ya roi. Abi ba jeune garçon ba ko pona ifu baza kitoko. Mama muta kosote nzamba sala yo kitoko. Frère nanga muta kosote nzamba sala yo kitoko. Bandeko esika balingaka yo teza bisika pe batu musu balingaka yo. Soki na gauche baboya yo na droite bakolinga yo. Soki na droite baboya yo na gauche bakolinga yo. C'est pourquoi bien aimé kozala ka décide nzambo